Bonjour à tout le monde, Zangamu Tunabino, Gilmas, Gilmas, toujours na pointe, Zangamu Tunabino, maître du ciel, le maître Jorai, l'homme du ciel, l'homme qui contrôle les nets et le bas, donc na kozongo kakabongo. En tout cas, avec plaisir, en tout cas, yako félicité bino, batu o boza kotala nga, en tout cas, ça me fait plaisir, plaisir kotala ete, ba vidéo nga boza ko like, yango makasi, boza ko partager, eza ko salanga kitoko ya trop. Pe batu ebele bazako kokota na église bazako s'abonner massivement en tout cas ezako salanga kitoko makasi merci na ba message bozako tindelanga ba WhatsApp ezako tambola penda kitoko merci na ba initiative o batu bazako zo na kachi wana donc makambu eza penda kitoko les vétérans de guerre lelo nazako bimisae na libanda zalaki homme baba ka l'homme héros de l'ombre oyo kombo na ye vétéran de guerre kombo na ye Aimé Guerre à Galilée le Tarza d'Afrique Aimé Guerre à Galilée le Tarza d'Afrique ye mutu akabelanga kombo ya maître Jorai l'homme du ciel en tout cas merci kombo eke musika batu bakomi kobenganga na kombo wana de partout dans le monde en tout cas félicitations merci les grands vétérans de guerre mutu abunda seri nyoso abunda na bitumba tu ya Congo Azamuto alata basokoto seri nyoso le grand guerrier vétéran de tobenga kapena ba vétéran de guerre wana ye wana sika Tarza d'Afrique en tout cas le vrai camarade ya Serge Mabialo na pesi bino en tout cas ba mbote de partout où vous êtes kuna na Paris de awa sika na ekolobela ba qualité na bi titre ndenge botangi titre eza les qualités faire gola ba qualité na ye na kokota na makambu ebele sima mena lingina bimisa ba kalite na ebola na ngati na suka en tout cas video oyo eza très cher pour na ngai il faut boyo kango en tout cas bino batu bolinga ka faire gola bino ba caviar a faire bino batu ope na bozala kawana a tout moment pour na ba Eliane Pocho l'irlandaise pardon ba Madi Wembo ba Billy Rose en tout cas ba Sandy Bekate makambu eza pour na bino bola na nga pe na bien na mutu oyo na bwa kite en tout cas na lingi bino tro bino ba sentir ya nani ba sentir ya mokonzi ba grande dame net Fanta Fofana Bibish Umu na Washington avec Naomi Perle Noire en tout cas bola na makambo za très important soki totali soto zon na ko récapituler kaka makambo na 2020 oyo 2020 e bimaki et bimisa ki ba véritable couleur ya chaque artiste na biso ya Congo 2020 zala ki année oyo mutu na mutu azai ko mitia place na ye na ba qualité na ye na ba travail na ye na 2020 oyo elakisa ki kiye ki na musique na biso ya Congo na ko kita kana ko sukela kana nini na 5e génération to benga ka 5e génération ya ba Fere Gola ye mutu zala ka padre ya rumba africaine na Fally Ipupa ye mutu zala ka mwana ni babenga kabanani donc aza bo chanteur pe musique ya Congo kombo na ekoya aza net Nebukadnezar na musique na biso ya Congo bon en tout cas pona kota pena na musika te totali faso Fally ayaki na ba systeme na ye na ya nini ya U Arena beta ye concert na ye aye asali telephone amemi biso na message et puis avec Osuki Sananini na Tokos D ce qui était bon mais loko Costa nanga loko na yoko sala Costa era bimisa ki al nini abeta ki concert ya U Arena faire gola finga makina nenga ko sakana te pa ba Ken Piana et pa ba Mbutalika subaza ko lo ba lobi so disa ke biro ya faire gola ezala ki to côté za bien te za ya ba capable eza biro moko ekufa musique ya faire gola eza ya terrasse eza musicien moko local ba fingi ba kombo nyoso ba pesa ki en tout cas mutu na mutu ayebi soki boke pa na ba chaîne na bango en tout cas ba critique ezala ki na niveau ya ko sakana te ane mobimba eloko epesinga sika nini epesinga gu ya kosala comparaison ba musicien nyoso ya Congo oyo ya ba 5e génération kotala nani aleki moninga nani aza na talent nani aza na vrai succès en tout cas il fallait ki natala bango nyoso na Natali Fere Natali Fally na uti kolobela Fally Natali Héritier
inosbi bangwana bagaz mawete en tout cas neko tala ete tozana ba trafic d'influence makasi na niveau ya musique na biso ya Congo trafic d'influence ezaming ya lukuta surtout ere fali ayeko bimisa ayeko abeti yu arena na ba février kuna ba fingi fere me fere azamutu oyo asana azana systeme ya malini ya improvisation azana systeme ya créativité nazolo bela 2020 boyo kanga pe na bie bo finga te 2020 ba systeme ya créativité oyo fere abimisi ere falia beti yu arena ba fingi fere ba fingi fere ba fingi fere fere ko bimana nini ah nini acoustique acoustique et silisaki et limuisaki ibanini ba gloire ba makambo nyoso obaze ko betela nani oyo fali pupa na yu arena naye makambo na e ko meta e faso fere gola amemela ki acoustique naye amemia acoustique na niveau moko oyo ba octave mususu faso ya clip faso ya prestation ya fere gola faso ya koyemba naye faso ya kolata naye qualité ya vidéo naye zalaki en tout cas au niveau supérieur au delà ya ba attachement ya batu nyoso obaze ko bayebi nzembo ya ba acoustique ndenge zalaka oyo zalaki création moko spécifique pour na fere gola sena za koloba ke eza eloko asale eloko moko très réussi très puissant eza na temps oto za kotala faso batu bayambeli yango mutu na mutu za kobeta acoustique mutu na mutu abeti acoustique mutu na mutu azako yeko la acoustique na marque na ye ebeta mi penda na batu ebele tokanisa ikutu vientone mutako clôturer na acoustique mais après ye eza ko continuer kaka batu baza kobeta ngo tina 2021 c'est ça c'est wana to bengaka créativité la façon de chanter faire dans le système ya koyemba façon de chanter façon d'harmoniser ba voix ba instrument na ye ba vidéo na ye c'est ça la musique c'est ça la musique elle to sala kaneti banini oyo ba sala ka ba America Got Talent ba banini ba neti ba kut e pa na biso tu o ba za kobenga eloko inos bia bimaki na ngo na ba best of the best wana nyoso za kapona muziki koyemba batala ya koyemba tala ya koyemba za na mungongo eza na makamu mususu te soit yebi kobina soit yebi koyemba eza na des choses kaka na ndenge ya koyemba na muziki malgré ça falia yaki kolinga ko nini ko demystifier ko silisa succès ya nini ya acoustique falia ina alo telephone et na bisa kabino ke fali ako jamais ko beta faire soki faire azana eloko na marché fali na marché fali ali mwaka yango bomona ki al nini nzembo na ye ya nini alo telephone e yaki atuka ekene musika te po nini mupepe ya acoustique zalaki na nzele zalaki na balabala ezalaki na balabala acoustique ezalaki wana eza kosala makambo nango sa boostage sa makambo ebele malgré fallait monique esimbite fallait salaki nini abimisi lisusu badini oyo ba telephone nini soki nini message nzembo oyo yango na carrière nyosa fallait pupa wana ndeko zala nzembo ya mabe o nzembo oyo esimba kite na carrière fallait pupa ozala nzembo ya message wana ere bimaki eko kuta na sikana ba musicien nyoso bazaki sur le marché. Awa nazolo bila ba musicien nyoso. Eza la inos bazaki na marché. Erichota na be marché na désolé na ye. Fere gola zaka na acoustique. Sika eko bimisa nini oyo pe nani regarde moi. Eske toyoka ki lisusu fali pupa. Tolo ba verite. Nani muto ayoka ki lisusu. Maka mwyo sa laki fere. Fere a mi la barre très haut. Sphère a chanté dine octave soki nenga nini mutu na mutu azwa ki combo ya kokabela fere gola mkolo wana eza la bawangila bango tu bazalaki d'accord na nzembo wana c'est ça chanter c'est ça que la créativité c'est ça le talent taleza makamu mususu te fere za na mungongo ne akoki koganga awiko kende na se akobenga akoyemba deuxième lourdeur na mungongo ne azoshanja azokende popek pepe kale azokota bakarlito azok komisa la yemoko osakani pe bwake ya jani même mutu na biso mususu wana ona benga ka bo chanter fali ako jamais koye koganga jamais akoganga mungongo ne za mungongo kaka ya muke wana fwa kende na ngoka kabongo
Namutu namuta ebi deja mungongo fasi zalaka. Mefere gola ebi ko sakana na mungongo. Nakati ya nota zo sakana na mungongo. Azo beta mungongo dada. De fere zalaka nde bongo. C'est ça l'art de chanter. C'est ça la les arts, ce sont les arts, ce sont les qualités. Faire go la zako yemba, ozo sentir que non. C'est voix ezako bête, ezako tout a na motema direct. Mungongo ya faire go le tout a kamuto na motema. C'est ça l'art de chanter, c'est ça la musique. C'est ça. Et nazako loba faire go la aza marque déposée. So na lobi par exemple faire go la za monstre chanteur. C'est parce que ba façon na ya ko yemba, ba qualité na ya, za na ba qualité oyo. Donc eza rare na musique ya Congo. Totikali na musicien kaka moko o ayebi ko yemba na Congo. Eza faire go la muto ayebi pena ko yemba. Aza ko sakana na note pena ko vibrer ko ba terminaison ya faire go la mais sympa. Ce n'est pas donné à n'importe qui. So ki na za ko loba boy, c'est parce que na ayebi Nazako sa nataliba nini ba makamuna bango nyoso na 2020. Mais en tout cas, à part faire gola, héritier azako ya, héritier pena azo kanga e pena na chemise sima. Héritier azo yemba pe bien, travail pena bien reçu. Inos bi pe faso ya yemba ka soy muto ayoki banzembo na ye, oboyoka ba terminezo inos bi ba terminezo na banzembo na ye. So ki ayembi azo changer, inos bi azo pena, azan, c'est du talent vraiment au pire. Talent au vrai sens du mot ne ba bi ba inosawana ba fait les goals ba héritier otanabi ba misus toza ba débrouiller ba chef fali na studio ngana koya pena bo tokoyemba pe bien tokoyemba naye mais avec faire les goals na ebite faut ba na kota pena na classe na yeko la façon nini na kosakana na mungongo c'est ça l'art de chanter ona loba te mena loba kananga kaka boye en tout cas nani Chico mabele mame na pesio bambote ba le guide suprême fils Kelele le général na bosanité Picasso Mbayabo le coordinateur excellent bozaye bele en tout cas ba teka kumfumu na pesi binombote ba en tout cas mira mafuta kiss de Londres na pesio mbote on est ensemble on est dans le bon ça continue partie des okoya ciao.